500 500 emata te emata te saso ebongisa salaire ya braza nakosi te babrazzaville bazo vivre bien yo mona biso bacongolais lokola abe te olongwe kino ke braza kino ke braza Jamais. Hello. Atako Kabila. Ozala sa. Leo tokende asi. Président Fatia ya. Président Fatia ya. Président. Kaka ozala raison. Classe ofele. Makambo ekoma bien. Papa, olinga olinga te. Hmm. Kofi aza ni artiste musicien. Ah. Ba image ozofinga Kofi ayebango na 2007. Ayebango kala. Wana Kofi abima mandefu ezalaki te. Wana abima mandefu. Eh, ezalaki mandefu apemi. Eh, Kofi sa mandefu ala pe kitoko hein. Chaque jour. Naza chaque jour te. Waza wapi sikoyo? Omoni zela eh, natalaki na instagram nakotaka nga mpe sosi kofi koleka yo na tanzanie na mwa mwasi wana babwaki yo te. Kofi légende Kofi King Double King roi king elakisaka king roi ah king ezalaka roi king de roi na français ah. na anglais king the king nde ezalaka roi lobolo nde na monoko ba nigérien ah donc kofi roi roi papa ya roi ah papa ya roi ah king ezalaka nde roi king ezalaka roi obenga fali king oyebaka te obenga ye kaka de king oyebaka te oyebaka te akasaka koma mipesa makata bango En tout cas, oyo tokolandela yango tozoteyama tozoteyama bato mpe tozali. Bonjour fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité mine information, ensemble avec les vôtres Bakali Prince, journaliste, artiste et garçon de disque en tout cas. J'étais un peu souffrant mais je me suis rétabli, raison pour laquelle na bandi musala pour kena sepel sabino ndenge ezala kaka. Merci mon patron de la nation tonton Manamanga Pichou, boss lady la française la plus belle et puis mes différents partenaires puis sponsors officiels. Merci à vous aussi également. Merci Mimi Matous la romantique, la française la plus belle. Mimi Matous la romantique, la plus belle. Merci à toi la française. Et puis MHLMB Resto Bar na Willery wana chez Marie-Hélène Linongi Mama. Resto Bar tozala na Willery chaque jour na bakisi nzora Marie-Hélène ya Gauthier Mascotte leader ya Londres grand frère propre mtazwa mbongo na âge ya 16 ans l'homme des grands événements ya Gauthier Mascotte et puis espace eza moko na Barumbu chez Mermos passe ya Madame Belinda Croix Rouge Bokassa restauration billard terrasse appartement chez Mermos passe na Croix Rouge Bokassa Barumbu. Merci Noche triple nationalité congolais, français, américain. Continuez toujours à s'abonner sur sa chaîne YouTube. Note officielle, consommez sa chanson Motema. Noël Kamal le nécessaire. Et puis, Curtis Bakonga, les jeunes influents. Curtis Bakonga, les jeunes influents. Je suis bel et bien avec leader américain Kissinjora. Bonjour Njora Wata. Ouais, bonjour Bakali Olomide. Ebi koma confiance sekisaka nga mabe nalela ngo mabe eh, okomi Olomide eh, Bakali Olomide ko eh, Bakali Olomide Bakali Olomide champion wa dol ya Willy Pensieni ngai Njora Wata Njora Keta Njora Fati Njora Kapangala yo 4 nga 4 ah. Njora Kapangala ndeni yo. Ouais, nga vraiment ça va. En tout cas, bonjour na batutu. Oyo balandaka Cleboa, oyo balingaka leader américain. Voilà. Keti Nike. Oh. Chaussette Nike. Keti Nike na chaussette. Eh, Culotte na tindelaki yo. Ah, Kecho. Eh. Noche. Ah, Noche. Atindeli ngai yo. Noche. Noche atindaki. Noche atindeli nga 3 baskets. Eutaka États-Unis. Eutaka États-Unis pa Noche. Nga pe ta nalati ya sika. Eh. Limber, Limber Jack. Limber Jack. Eh, Limber Jack. Munyere zui hein. Munyere zui ngai. Suka na munyere. Kasi nga muta fatiti. Ekasi. Nakoma muta fati. Tokoma te tozalaka banda kala. Ah, to, to. Yo ndo koma. Nga nde nakoma. Ah, yo Pona journaliste. Tokoma oya peti. Eh. Nga muta fati ya kobotama. Ya kobotama. Talaka Sami Funuti pa atikele nga munyere. Sami Fumusi ndeko Alex Fumusi. Eh, Sami Fumusi. Obangi obanga ba soda. Okataki soda. Nakasa soldat. Encore oza ba problème yele na bato. Nga azala problème ya motu te. Ah. Natambaka Kinshasa chaque jour. Eh. Bayebi ndako na nga. Ah. Natambolaka na nga na problème ya motu te. Yango wana mono na wenzaka lembeleme yango moteka awa. Nga naza moto ya bijou. Oh. Nga na moto nateka bijou. Na ba Nicole Zala. Na ye awa mingi miso omoni natelemi awa. Eloko naye kolobela mingi likambo ya marché central oyo tobengaka zando. Oyo babengani bato nyonso. Oyo babengani bato nyonso te. Ah. Bapesi bato ba place baza kobongisa zando. Oh. Ya zando ekufaki ya zando Bokassa Rwakadingi nzela eza te. Bokassa Rwakadingi nzela ezalaka te. Poubelle na poubelle. Poubelle na poubelle. Yango moni gouverneur na biso merci na ye. Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobila. Ah. Eloko wana koloba boye. Eloko nayeli mpena asomona na temi awa. Na wenza Kalembelembe. Kalembelembe. Wileri yango wana. Wileri Kalembelembe. Hôpital ya Kalembelembe référence. Bato nyonso boza monde entier bolanda nga Kisi Nzora. Mpona kosi alaka pasi. Oh. Soki olingi osomba bijou ekomi awa. Pavio 5 nde ekomi awa. Pavio 5 oyo zando ekomi awa. Pavio 5 ekomi na awa. Lingwala. Na Lingwala. Nde yango oyo. Soki olingi osomba bijou ba Nicole Sala bazawa. Nicole Sala. Ba akenda sango. Nicole Sala. Ba Pavio 5. Ba Pavio 5 akomi awa. Bakomi awa. Sili. Oyo ba argent okosokola bijou. Omoni or, omoni bijou. Nde nalati boye. Baso bango kaka na mesa moko te. Ah? Nga nata ba or. Ah, eza ba or. Oyo nyonso ba or. Ba or wana raison hein. Nga so nga pembe or. Na or pero or. O or te. Ozoseka nini? O fantaisie. O fantaisie. Botelenga telengana te ba mama. Bijou baso bango lokola lipa te na kwa nyonso. Na poka mama mapa alongwe na ye. Alongwe na ye omoni wa. Ako changer ne pe place. Oyo bateka ba bijou na Comex. Balinga tu oyo botikali partout. Boya kote oyo. Eloko nga na oteya kaka basombi bijou. Basombi. Parking ya kitoko yango zwa parking. Tata parking. Zwa parking. Tala mituko nyonso bayosomba bijou. Bayosomba bijou. Oyo ba beni nsala awa sécurité ya bien. Toilette ya bien eza awa. Na toilette ya bien. Makambo to police yango wana. Police sécurité assurée. Sécurité assurée. Ba toilette publique eza. Osombi caméra ezali. Na mai ya kosokola maboko. Omoni caméra te. Caméra ezali. Caméra yango caméra ya surveillance. Ya surveillance. Ezali. Kimoyibi eza te. Awa ba criminel oyo basala boye eza te. Boye bango bana poto tu bolanda nga Kisi Nzora. Pave 5 ekomi awa. Ekomi na Lingwala. Na Lingwala. Kalembelembe Wileri. Si nzambe esila bazongaka. Donc grand sœur nanga Maison Monique. Maison Monique. Na Neuchâtel. Oyo ya Suisse. Oyo ya Suisse. Ya Maison. Ya Maison. Ya Monique. Ya Monique. Ya Monique. Ya Neuchâtel. Aza pe goût. Mwasi kitoko. Ya Maison. Ya Maison. So olingo osomba bijou papa 5 ekomi awa. Papa zwango bien. Zwango bien. Babi marché municipal de Kalembelembe. Du Congo, marché municipal de Kalembelembe, commune de Lingwala. Mama pave 5 ekomi awa. Olingo osomba bijou argent. Awa. Awa soko okela wenze na babalabala bokasa mitali yo. Bijou eza eza eloko ya valeur. Eza garantie. Eza garantie na yo. Batela yango. Lipa te yaya, basombaka lipa. Bijou eza bijou eza yaya, sombanga avec garantie. Mesa ya mutu yango wana oyebi azalaka awa. Bato bazoya kaka. Bato bazoya. Zamesa kuna. Zamesa bazoya kaka. Mbata Bijou ekomi awa. Bama bijou ekomi awa. Champion wa bijou ekomi awa. Dede Lukasi bijou ekomi awa. Dede Lukasi. Tasmani. Asala nga video. Dede Lukasi. Video mutakala. Ayoka nzembo akangela biso. Bosa film. Bosa film. Ti lelo esili te. Esili te. Ekosila boye. Mais olobaki osisi da clip. Na sisi te. Ba idée ye. Ba idée ye. Ba idée ye. Kokota bato. Po bato bakota. Kotela ba artiste bakonga les jeunes influents. Ba Jean-Paul Welly de London. Nakota ba ba homme d'affaires ba président Joli Motips. Joli Motips. Ba soutenir président Aza homme d'affaires. Aza homme d'affaires. Amona ala. Yango mo makambo toyembi yango mo président Fatshi azosala. Azosala. Président Fatshi osaka na Congo bakangi yo. Babandi zando, baye nango Lingwala. Basali bien. Osakani na makambo Congo bakangi yo. Omoni makambo Ngoy Mulunda alobaki. Est-ce que Congo ekabwana? Ngoy Mulunda bato nyonso d'accord na ye te. Bato baye baye Ngoy Mulunda. Ngoy Mulunda ko ba mama ndenge wana te. Babi bato na église ne basili. Ngoi Mulunda papa olobaki mabe. Alobaki mabe. Alobaki mabe mboka biso kokabwana te. Ndenge Nzambe atinda yango ndenge drapeau wana ndenge carte wana ezalaka. Eh. Carte wana ekoki ko déformer te. Jamais. Ekotikala lokola ba espagnol baboya Barcelone ekende. Ah baboya. Na France baboya Monaco ekende. Biso pe awa RDC kaka carte wana ndenge ezalaka. Eko changer te. Est ekokende te. Bango balingi Est ekende na Katanga. Ekokende te. Toboyi. To biso toboyi. Toboyi. Tunaka nini? Président Fatshi kanga. Akanga nani? Président Fatshi kanga bango. Ah. Président Fatshi Tshisekedi kanga. Yango na yemi tse baza ko encourager yo kanga. Eh, ya Fatshi eh, ya Antoine président. Kangela biso ye. Ya Fatshi eh, ya Fatshi eh. Kangela biso ye. Kanga miyibi wana. État de droit ekoti. Kangela biso ye. État de droit ekoti. Esengo. Papa lobaka. Esengo. Tshilombo mon fils. Esengo. Ata nakufi. Esengo. Katanga ekende epai te. Esengo. Papa lobaka. Esengo. Tshilombo mon fils. Esengo. Ata nakufi. Esengo. Este ezala kaka na Congo. Esengo. Ata nakufi. Esengo. Katanga ezala kaka na RDC. Esengo. Ale kangela biso ye. Esengo. Kangela biso ye. Esengo. Kangela biso. Amen. Eh, keba, olingo koya keba. Kangela biso ye. Est-ce que papa loba bongo Katanga ekende te? Papa lobaka. Aloba akoma. Akoma nyonso ezali. Na makomi. Fatshi azosala eza oyo papa loba. Ata nakufi. Katanga ekende te. Ebanda bana Tshombe. Na Est. Banda Est ekende te. Banda Tshombe. Banda Tshombe. Banda Tshombe. Yo Ngoyi Mulunda. Baluka Ngoyi Mulunda yo nani? Ite ba Ngoyi Mulunda. Ngoyi. Ngoyi Mulunda sobanga te. Teya Bible. Otiki Bible. Teya Bible nde basango Neti ba bateyaka. Denis Lessi bateyaka. Denis Lessi, grand pasteur. Grand pasteur. Denis Lessi ndongo nyala ko bato bako comprendre Bako-comprendre après. que Denis Lessi aza Aza suka na homme de pasteur. Dieu. Homme de Dieu. Denis Lessi. Tuna nini? Andimi Koffi abi véritable king. Nakosi te tobetela Denis Lessi. Tobeta Denis Lessi maboko. Denis Lessi. Eh. Denis Lessi vanda na yo. Vanda na yo, umela seko na seko. Pasteur Denis yeye. Lessi vanda na yo. Ya Denis. Ya Denis. Ya Denis Lessi. Ya Denis Bo Lessi. pasteur Mike Kalamba Donc, il est solide. eh, pasteur Mike Mike Kalamba ye. Tokotya na clip. Bokotya na clip. Tokotya na clip. Aolinga. Oh, abuya nini? Oh, aokota. Ya mosala Nzambe. Bon, Njora, est-ce que tokota na actualité parce que monde na minute oyo Babi Prince Bakali, leader américain ake wapi, ba Dede Lukasi ya Madame Mamisa Lukasi, ba, ba, ba Mimi Matus la romantique, oyoki nde bafingi Koffi na Brazza. Nini? Brazzaville wana, Brazzaville wana oyo Oh. ofingi. Oh, afingi Koffi Olomide. Koffi. Est-ce que Eh. motuna vraiment ezosala? Oh. Moi je Oh. mafunga na samba na ngaka ofia Ah, osamona okala Nga na samba na nga. ofingi eloni. Ofinga ni lesbienne. Toyebi déjà. ofia nga lesbienne. Bon, lesbienne, eza injure. Eza injure. Eza injure. Eza injure. Eza Mokaka kombo. kisi ndoka lesbienne. Eza kombo. Eza loka Eh, eza kaka kombo. Eza Injure nde eza oyo afingi. Oyo Eza afingi. injure. Eh. Bolinga bolinga te Sassou roi. Okosi. Sassou roi du Congo. Eza royaume. Ekoma royaume. Ekoma. Ekoma royaume Sassou olongwa te akufa président. Président na Brazzaville. Boli Sassou abongisa Brazza. Président Taxi ti lelo ezalaka 1000 francs. Voilà, Bananga nayebi Brazza. Lipaka 100 francs. Lipa 100 150 francs. 150 francs. 125 125 francs. Na ber Na Na ber ber 150. Oza na raison. Bière 500. 500 francs. Combien? 500. Bière 500. J'ai mon aile. Emata te. Bière. Emata te. Sassou abongisa salaire ya Brazza. Okosi. Nakosi te. Ba Brazzaville bazo vivre bien. Salaire ebele. Yo mona biso ba Congolais lokola abe te. Olongwe kino ke Brazza. Tolongwe kino ke Brazza. Eh, natanga Kabila lelo te. Ah? Lelo te natanga Kabila. Jamais. Oui. Hello. Atango Kabila. Oza na sa. Lelo tokende na suite. Président Fatshi aya. Président Fatshi aya. Président. Kaka oza na raison. Classe ofele. Makambo ekoma bien. Snel tofutaka te. Bana lipe ezalaka 200 francs. 200. Lipe ekangama 200. Mataka te. Président Fatshi bana ya makambo ebonga. Taxi banaki ngasadi tisando 100 francs. Ndeka toza a bien. Eh. Papa, olinga olinga te. Koffi aza ni artiste musicien. Ba image ozofinga Koffi ayebango na 2016. Ayemango kala. Wana Koffi abima Mandefu mandefu te. ezalaki te. Wana bima ndefu Eh, te. ezalaki Koffi mandefu apemi. Eh, Koffi so mandefu ala mpe kitoko eh. Koffi aza beau. Koffi beau. Vieux beau, vieux Omonaki bien, couleur ya vieux vieux. goût. Jour abengisa ye biso. Namonaka vieux nazalaka na vie. Chaque jour. Naza chaque jour te. Bo aza wapi sikoyo? Zela, zela. Natalaki na Instagram. Nakotaka nga mpe je suis Koffi koleka yo. Na Tanzanie na mwa mwasi wana. Babwaki yo te. Nga Koffi abwaka, Koffi abwaka, Koffi alemba. Yoka abwaka. Abwaka, abwaka. Abwaki. Namoni na fille moko boye na nde bazolia na Instagram. Na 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 Tanzanie. Soki nandi soki na na Kenya na Tanzanie na aéroport. Abimisi parfum. Apesi Koffi, Koffi apesi ye cadeau. Koffi Olomide aza artiste musicien légende. Akoyemba ndenge alingi. Ndenge nyonso alingi. Ata mpe Koffi ayembi te Sassou azalaka président. Oh. Oui, ata Koffi ayembi te. Aza roi du Congo. Aza roi du Congo. Bolinga te Sassou akolongwa. Roi. Eva toza bongo okoki kofinga Koffi te. Ayembela Sassou kala. Ayembela kala depuis 2016. Sassou mpe akolongwaka na ye te bino bokoka kolongwa Sassou te mpo aza roi. Boviva kitoko na Brazza. Bozalaka bien. Taxi emataka te, lipa emataka te. Sassou afansa salaire ya Brazzaville. Courant kutu bafutaka te. Biso kutu Kabila tokeba Brazza. Sikoyo tokenda su te. Tokendaka te. Sikoyo Congo ah biso tokoma. Depuis Fatshi akoma classe ofele. Te. Makambo ekoma bien. Loba toke concert tozongi. Mwa concert tozongi. Tokendaka te. Biso toyoke Brazza série ya président kala. Basela Kabila. Président Kabila. Kabila. Amo banzala ezalaka na Congo. Nzala ezalaka. Toke kolia na ba Brazza. Kolia ofele. Kolia ofele kofuse bien. Tango lia pamba pamba. Kolia banda mbisi. Taba mbisi. Taba mbisi. Pamba pamba. Président Fatshi aya na ye. Brazza tokenda su te. Ah, tokenda su te. Okofinga Koffi na nini papa? Oh. Sassou aza président Congo, Brazza olongwa te, akufa président. Oh. Roi du Congo. Ah. Sassou akolongwa te. Aza lokola roi ya Monaco. Ah, lokola roi ya Monaco. Akota na ndenge alongwa te. Akota alongwa ndenge nini? Oza kopa? Alongwa ndenge nini? Biso tolingi na biso ye. Te mokonzi. Tolingi na biso ye. Te bakonzi bayebaka bisi. Bakanisaki keno baomenase Baomenase nga te papa. Mokonzi merci. Sécurité kisinzora. Sécurité. Awa sécurité assurée. Papa papa. Tozoyebisa bato ya pazo bato basomaka bisu nde bazosendo baya awa. Bavie komi awa. Gouverneur atie zando ya atie zando pavio 5 awa ya bijou. Bayeba bijou bayeba déjà bijou ekomi awa. Donc botika Koffi Olomide avanda calme Paulo yaka awa. Koffi Olomide avanda calme. Calme. Avanda aza légende. Aza légende. Tokoyembelaka Sassou. Tokoye na yo pe. Nga pe nakoyembela Sassou. Nga pe nakoyembela Sassou. Okosi. Nga pe nakoyembela Wana nzembo préparé mpona Sassou. Botika kofinga Koffi Olomide. Koffi Olomide aza musicien, apolitique. Aza libre. Ayembela président Afrique du Sud, akoyembela mutu. Ayembela George Weah, camarade na ye. Camarade na ye. Ayembela père ne Sassou. Sassou roi du Congo. Sassou père na ye. Sassou père na ye. Vie na ye te. Akoza vie ya Koffi te. Ah père, Sassou papa. Ah papa, pas Sassou. Pas Sassou. Pas Sassou. Pas Sassou. Donc inutile boyemba na bino boloba na bino mpona Koffi Olomide bofinga na bino esa mpe Koffi mpe eloko te esa Koffi esa Koffi Koffi aza camarade ya baprésident bon bacamarade babenge ayemba te asala nini bino bakolonga eza jalousie bino bacongolais Brazza boloba bamisa congolais banzala bata nzala nzala Koffi muta nzala Koffi bandako asala ngo bongo wata muta nzala wata muta nzala Fally muta nzala bo Fally muta nzala wata muta wera muta nzala bo Ferre muta nzala nga kutu muta nzala te yo kutu muta nzala te bongo Koffi azala nzala te yo mpe journaliste nzala te Koffi azala nzala Koffi azala nzala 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 te nzala te Koffi patron box akufaka patron ozo kopa bolinga bolinga te Sassou Nguesso président ya Brazza roi ya Brazza sala mwa wana osali Sassou président Sassou ae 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 na idéologie ya sika tokota yango papa Otsombe ae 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 na makambu ya sika tokota yango Sassou Nguesso ae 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 na idéologie ya sika tokota yango na masanga 500 francs esengo jamais mata prix esengo lipa 125 esengo jamais mata prix esengo taxi kaka mille esengo salaire différent esengo bango baleki biso esengo te baleki biso te baleki biso te balekaka balekaka lelo biso tokoma bien tokoma bien Fatshi lelo biso bien te lelo Fatshi aya lelo Fatshi basoda biso ta tennis propre tala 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 omoni soda poto ya biso propre. Merci Paulo. Voilà. Alors, Nzora, par rapport à tout ça, omoni monde ezotala na minute oyo, bato baza d'accord te Koffi aza légende ya Afrique. Kofinga Koffi bongo bazoluka guerre entre population ya Kin na ya Brazza. Conseil nini okopesa biso na bango? Tokoki kobebana te, toza famille moko. Papa oyo balobaka pe ya son âme, Kinshasa Brazza ezali mboka moko, maika kaka ebale mutu ekabola biso. Voilà. Bacomprendre ke kolongola Sassou na pouvoir eza bango moko, eza Koffi te. Eza Koffi te. Eza so Koffi ayembi nde boye na boye te. Koffi akoki nde mpo koyemba te. Sassou azali neka mpo aza roi. Mpo aza roi du Congo. Sassou aza roi du Congo, akolonga te. Princesse na ye. Koko Claudia, princesse. Nani nani nani? Denis Christel, Denis Christel, Denis Christel. Baprince. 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 Baprince bango wana. Baprince bango wana. Sassou makambo se evanda na Braza, evanda na Braza. Evanda na Braza. Alors Ndjora, ah, na bai na otuna question. Fidèles internautes, to continue toujours entretien na leader américain Kisi Ndjora, parce que ba Guy Basket moko na deux continents baotala biso. Guy Basket, deux continents baotala biso, ana kina na mabele ba MHLMB très fort, MHLMB Marie-Hélène Linongi baotala biso, baya Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements, mama Émilie Nzimba ya tous pepele ya mbetelo, ma mama chérie, mama Émilie Nzimba, Yaouli Pensene, les meilleurs des fois, Yaouli Moucheni Code à Mboka. Merci à toi, champion Adol Mokonza La Rochelle, et puis Dédé Lukasi Cashmani, Madame Mamisa Lukasi Cashmani, Mimi Matous, la romantique la plus belle, merci à vous. Et puis Efrat Amon, Dadi Lukombo. Après ça, Yombote, Ndeni Bobongisi, Dadi Lukombo. Oh, ma c'est un problème. Voilà problème, hein? Boss, c'est boss. Mozo Boke Soute. Ah? Oh, Boke Soute. Eza kaka kobosana moto na bolise Mokengedi. Lise Mokengedi eza mpe kaka kobosana. Bodore Mayani. De tout le temps, de tous les jours, na Facebook, na WhatsApp, tosola air tout. Manike asambwisi yo mabe, abiti koloba nkombo ya mwana ne Prince Babia, boloba na kutu te binemi ya libela. En tout cas, merci beaucoup na bato tu bolanda nga. Gladys Mbala Lafayette, vrai chéri, azwaka, ye azalaka na Paris. Azwaka. Azwaka, donc ye ndenge azala na poto nsima ndako. Poto nsima ndako. Soki ake dimanche, ozoloba eloko wana mingi. Soki aye dimanche, ake mardi, mardi, samedi azalaka na ville, avanda mpe na Gombe, avanda mpe na Gombe wana kota Régie des Eaux. Gladys, merci mokonzi. Ouais, Gladys Mbala Lafayette, Manike aza mwasi na ngai. Azalaka. Te, amwasi na ngai bana. Ti lelo? Oui, ti lelo. Prince aza na kati, ana aza na kati, bana baa na kati. Omoni dépasse ake émission vendredi, nakoka korépondre ye te. Mpo ozobanga ayaka mabe. Bakali oyo eza 2021, baya nanga Isabelle Mulolo bapesinga baconseil. Ya Isabelle Mulolo. Ya Isa, ya Isa, ba Alibola, mokonzi ya Dijon. Alibola wa biso. Wa biso, motema mama sese. Omoni, omoni 2021 oyo eza année ya mapamboli mpo na nga. Année mapamboli mpo na yo, obongai da na 2020. Na 2020 ezocontinue. Naotala liboso, ngaki sinzoka, naotala liboso. Bafo azwa jeep ya blazo akoma bien, bapaolo biso totoala bien. Bozala bien. Naotala nabetaka baconcert, banzemba nanga baketa la, banzemba nanga bakasavubu, mponga na musicien présidentiel. Oza intouchable. Naza musicien présidentiel, naza susu musicien mwa pa apamba te. Okosi. Nazoyembela président Fati, nakomi musicien président Fati nga moko. Yo moko na nko. Donc oyo bapelako nga moko baa na nko. Omikomi. Wana batunaka président. Batunaka te. Oketuna président nga nayembeli. Kokotisa, okokota. Président bakotaka mbala moko, okosoutenir président nde toza deuxième chanson ya mama Denise. Oza deuxième ministère présidentiel après Marie Paul. Après Marie Paul. Après Marie Paul. Donc na banda kutu koyembela na papa Tshisekedi. Avant Marie Paul. Avant Marie Paul. Ta lelo ozwi jeep na mituka na bandako. Na bandako. Mais yo ozwi nanu te. Te, nga naza, nga naza awa naosoutenir baida président mpo na mboka ezala bien, naabunda mpo na mboka. Ndako oboya. Wana bandimaka na bango kaka bakali so toza mpo na mboka. Vraiment nakoboya te, me bandimaka kaka. Bandimaka kaka. Vraiment naza mpo na mboka. Manike aza mwasi nanga, afinga lelo te. Afingi okala. Afinga banda kala, afingi banda kala. Akoya ye moko bomwana ndenge oseyanga pardon. Ye moto ayaka. Aye moko. Yo okoka te, tobondelaka yo, oza chrétien. Ye moko asengaka nga pardon. Eloko eke esalanga mpasi, mwana nga mwasi aye mama Dacris. Babenga na bacamarade na ngai na poto liboso abaki mwana. Mwana bacamarade na poto. Batanga na ye ebele, bana batanga na bacamarade ebele na bana ya Jekoko batanga na ye. Atanga na bana Jekoko. Na bagombe. Honorable. Ye atangi na Siben. Atangi na école Flamboyant oyo Gombe, oyo kota ISC da Chris, aye kozwa diplôme na Kabamba, lycée Kabamba. Ti akoti université. Okosi. Ozoba na kosi ndenge. Onakosa ndenge nazoma masolo. Ti azwi université na asisi classe na ifasik, oyebi yango mwana nga asisi classe. Toboyani asala mosala oyo mpo bakolinga ye. Naboya akota mosala oyo. Olinga ye. Ozo comprendre? Te, nazoba boye. Abi ah nde nini mama nike. Abengaka ye bongo? Abengaka ye mama. Manike moni mwana moke ti. Mama nike. Manike babe na babi na ba na na te. Manike na bwa âge moko pe ya yo molobaki yango. Ekase mama nike mwana mwana ne nani Jonathan amukola da Chris. Ozo comprendre? Jonathan na ba 27 ans. Te 27 ans te. Jonathan wa ba 30 ans. Akoma ata ba 32 ans. Manike akolo. Te koseka te, tout makambo eza sérieux ozoseka. Makambo sérieux ozoseka. Ndeni mama nike ba camarade nanga babengi nga. Mama nike bobika mabe. Mama nike azofinga nga nasali nini? Akoma kwa na ndako. Mama nike. Te yabeke mama nike. Ayaka na ndako topesaka mbote tovandaka na ye. Abenganga ndumba soki ya boulevard nayebi te. Ok, mwana na mwana ndako da Chris. Nayebi te da Chris mwana téléphone ka na chambre abimaka te. Manike na opesa kaka conseil. Oh. Oyo eza 2021. Omoni biso tu na internet. Tobongi. Oh. Na bato kofinga babonga na kofinga. Nani wana? Bakarini babonga. Ke na bongi. Ke na bongi na kofinga na kote. Ndako ya $800. Yo yo komi ndako ya $800 appartement 800. $800. Bato to bakenda ba poto, bato to ba Vincent Tulisi babongi. Ba Frank Stembay. Ba Frank Stembay. Babongi. Ba Isho Koko. Ba Mathieu Bonche. Ba Mathieu, Mathieu Bonche Mathieu Bonche abonga. Mathieu Kara Kitoko. Voiture ya bien. Voiture, Mathieu Mathieu Elenge ya Congo. Mathieu abonga. Ba Leketu ba Kara Sika. Leketu abonga. Ba restaurant Ba minene. Cynthia Kapash. Cynthia Kapash kutu koloba te. Mutu tu car. Nga na pe terrain ebongisi nga carte ya Bangala. Asombela motuka jeep, ozobakisa mosusu. Nabakisa mosusu boye na boye. Bato bazozwa ba vie na bango sérieux. Yo soko ozofinga ozozwa eloko te, oza 2021, oza mwasi nanga tika na yo. Si, si. Nga ko répondaka wana ya mama kala. Mama kala. Wana tala te ministère présidentiel. Osola na Fatshi. Manike moi je t'aime, nafingaki yo te, nafingi prince te. Opesaki conseil. Napesaki yo conseil. Prince aza mwana nga okosi tosololaka te. O quatre tosololaka te. Prince tosololaka ne Obengane na orchestre. Tunanga nini? Nini wana? Le 22 juin, anniversaire ya Kapangala na ndako na nga. 2020. Merci. Apa ku le 22 to alai na ken na yo na bandal. Grâce à yabi tata mwasi na chata crédit. Opesa mbongo. Na pesa mbongo. Na misu na nga. Na misu na Na misu na ngai. Oui. Oh, mission to sala na jipa ken. Na jipa ken. Na jipa ken. Na manike. Na manike. Na manike. Manike allié allié nini manga na yo. Manga na manga na yo. Manike allié yango. Manike presque na pesa geni. Opesa mbongo ya crédit. Acha crédit. Acha crédit. Prince aki na ndako le 22 juin te. Azalaki. Na na problème te wana mwana nga. Manike oboti bana basi, respecter bana basi. Bana basi abi ana na ye 13 ans ba luke libala. Abi ana 13 ans libala mibali basoya. Mais mwana 13 ans kozwa mobali te wana mabe. Na tanga kala banda obala. Wana tanga kala. Mineur. Mineur wana raison mineur. Na regrettaki audio ngo loba na nga bongo. Na regrettaki ba oza mwasi na ngai nde toza boye kaka ba Koffi Olomide. Ba vena so ba Willy Musheni. Baya Willy Musheni koda Baya mboka. Willy Musheni, baya nani? Baya champion wa dol. Baya champion wa dol. Baya Willy Pensiene. Ba bato na so ba kiri, ba tete ndai, baya tete. Na ba tete ndai. Ba Ya ba tete, biso, ya ya tete tete. ndai. Ya tete Ya ndai. tete. Ya tete. Ya tete. Ya tete. Ya tete. Basunga biso. Basunga biso. Omoni heure moko ntango ozofinga Willy Musheni, bamosusu baosepela te. Baosepela te. Mo bato nyonso ya baya. Ntango esu Koffi tozalaki bien na feti na yo. Toza olie kutu 3 fois. Olie 3 fois, Olie tomeli fufu. kitoko. Bato nyonso balie kwanga, mais yo fufu. Ba, tozalaki na biso bien na Koffi. Okoki kopesa motu mbote makele ezalaki makasi, akoyoka Te pe Koffi te. andimaki. Akondima mpe na motu. Ye alingaki babina rumba nde bobinaki na ye. Ah, te, wana te. Wana te, okosela Koffi émission te ya lokuta. Okosela te. Ya lokuta. Émission ya lokuta boye. Nalobeli yo kaka, napesaki yo conseil. Moi, je t'aime, Manike. Moi, je Ti lelo. t'aime. Oui, nalingaka Na ye. ndenge afingi yo wana. Nzambe alimbisa ye. Ah. Nzambe alimbisa ayebi te. Un vrai chrétien hein. Ayebi te. Ye alobi biloko na ye basango wana oyo na ozwa kuna. Sango na biso jamais. Abe Ige. Abe Ige Ndonisila. Atika sango na Barumbu. Atika sango mokili mobimba. Abe moko ya bosolo. Kisi te na catholique. Est-ce que catholique Catholique ezalaka yaka na mungwa na yo. Yaka na mungwa na yo. Basambeleli yango. Mai na yo ba benir yango. Eh. Esili. Esili. Abasa eloko mosusu asalaka te. Asalaka te. Akopesa kaka Bible tanga boye. Tanga verset boye esili. Psaume tanga boye kende boye po eza Bible. Bible. Abe aza eloko akopesa mutu te bino moko boyebi. Ata otangi jeep azwangi mpe basango oui. Oui. Kosambela na nga. Eh, osambelaka. Ndenge pasteur la. Ba sacrifice na nga. Ba neuvaine nakendaka. Ba ngomba na mataka. Bangomba mataka, ba jeûne. Ba jeûne nasalaka. Soki efuti nga jeep. Oui. Mabe te manike. Oza mwasi na nga nalingako mingi. Nga kutu naza yanga na problème no te. Korépondre kutu te na mafinga. Mafinga makambo kala. Kala. Bato basola yango sufi te bato Bato bakoboya bafinga yango. manike babi tokotoko. Akomi chanteur présidentiel. Bafinga manike babi tokotoko. Ah? Yo wana yo moto obanga te. Nga na banga na nga Azala manike te te. tokotoko. Naboyi Yo moto ozoloba. bato babonga Aza tokotoko. babarese bamoke baconge na ba na ba Dubai. Barese abongi. Barese abongi. Yo oza mayele manike ozwa mosala no mpena Manike azwa ata eloko te. Manike aza mosala no Azwa eloko te. Asa eloko Depuis te. abanda. Depuis abandi. Asa mosala mpena bien. Sala yango bien okozwa ndako na afutela ya Koti monene. manike wa mafutela. Te manike azalaka chez arrache bango abala nga lopango wana akotaki ya na milimo mabe wana sena Manike abola bato nyonso na Manike bato nyonso balaka bato. abila lopango wana azwaki eza na bamilimo mabe nalingaki mingi nalingaki mingi Tokomi na suka entretien na biso. Nalingaki mingi. Épuisé ba minute monde etalo na clôturer na yo. En tout cas, merci beaucoup. Nazosala clip ya Président Fati. Kala mingi te ezobima motu to télécharger yango. Et puis générique détermination nazo préparer clip yango. En tout cas, na nzembo ya Mireille Chuba, Chubaskin, Mireille Chuba, il y avait Jomas Massamba. Il y avait Jomas Massamba. Ah. Merci. Et puis euh, Gisèle Tati d'ailleurs c'est bon. Ya Gisèle. Balo na fonza. Ya Zizi. Balo na fonza pena. Page na nga. Page. Chaîne YouTube. Ah, on sa chaîne YouTube hein. Balo pena Gisèle Tati makambo c'est bon. Yem Na, ta sala na ngo. Natacha Paradis, chaîne Natacha YouTube Jora Paradis, ouais. TV. Jora Oyo TV ya eza kaka. Londres. Oyo ya Londres. Ah. Eh, baotiela nga makambo na nga tu kuna moto azala biso biloko na nga abeti nzemba Gisèle Tati ya Giglo Winner kitoko masose oyo eza 2021 nga na vise mosika Ozokende mosika Nga na otala- kaka. nga na omona nakoma na na immeuble ya boye Oh, Ingo na mwa mabele oyo. immeuble na immeuble ya boye. Namona Wana na mikolo pala te. boye. Ah? Wana mikolo te. Eh, kasi naomona kaka Ah, wana raison parce qu'on a ministère présidentiel. Eh, nga naomona makambo mosika naomona te ke seroma 2016 2015 nga mpe na ye na fingi Jamais. parce que wana eza eh, Wana ye aza makila monoko Aza makila monoko. ndambo bwaki ndambo komela Amona mama bato nyonso bana bandoki. Ah, ah, wana mama bana na ngai wana mama bana na ngai mais manike eza 2021 napesaki ka achantamu nyonso aboyi ye Moto nyonso aboyi Manike asuna manike na motu te. bacommentaire. Première fois namona commentaire Nyonso émission asali bato Manike tiafinga te. manike Eh. babine kisi nzoka aloba ya mabe Ken te mpe mpe alobi abi ye te. Ken mpe na boya ba- Mike ba- Lokamba abengani ye. ba Aisha Bon, Mike Lokamba. basentiaka pashi Na baboya Mike Mike mpe abengani ye. Mike mpe boyi Mike Lokamba abengani ye. bato tu balingi te eza bien te fozalaka bien na bato bala bafamille na biso famille so eza bamike Lokamba Baleketsu. ofinga ya Ken vraiment Ofinga ya Ken. Ken alimbi so Na mwasi ya Ken. Eh, na mwasi ya Ken Eh, alimbisako mais Bavaldi baloyo Tambwe. basui na bango décision Eh, tika. mais nga nakozwa décision te oza ya nga Oh! mwasi na nga Eliezer, nani Eliezer bébé de la presse abike no yo bayi ke no olimbisa manike te. Wana ezalaki kanda. Wana kanda. hein? Eh, tiaka mwasi na nga Ah. kola kolemola kanda esilaka Eh, kanda esilaka Wa pe. mwasi na Kolala ngai. kolamuka mwasi Wa na yo. mwasi na Wana ngai. raison. Wa Alobi mama bana. babi akufi ababosana ye pe. Ah? Abi babi akufa. te atika ye apema na kimia Ah. Eh, tika ye ape alobi mpe bien babi abala ye te Eh, eloko te. babi abala ye te. Eh, Mais atika ye bana sikoyo ya babi. bino. Makila na bino. Ça va? Eh, babela Ouais, yeah. Zwaka te, papa caméra, la problème. Babelela nzora problème nini Ah, nini yango baswaka. papa oswaka Oh. oza comprendre Oh. donc toza na biso na ye famille na asenga ye kaka afongola prince nzela baproducteur baya Abeta baproducteur bafeaturing na mosusu bakofi. producteur mosusu akoki abeta motu lisolo tena produit prince Eh, mama mama na ye bokobebana. Eh, bokobebana. Na deux jours. Omoni Oh, Manike mpe aza esala bongo. bien te Mm. Ah? Manike mpe aza bongo. Donc en tout cas, dans ce qu'on a wenze na pavillon 5, bon tokota pavillon 5 ekomi awa. Totala sikoyo babijon so eza ya Pavillon 5 ekomi awa. Tokota totala. Bato bayebi te. Bato bayebi te. Totambola. Parking kitoko. Totambola totala. Totambola totala Dédé Lucas Cashman Yaouli Pensier les meilleurs des forts. Merci à toi Mimi Matous la romantique. Champion Adol Yaouli Pensiene. Yago Pavillon 5 ekomi awa. Pavillon 5 awa. Pavillon 5 awa. Elongo esande ekomi awa. Eza su te. Awa. Yango oyo. Gouverneur Ngobila azobongisa. Voilà. Na wenza kalembelembe sécurité bien pavillon 5 ekomi awa. Awa. Na zambi awa sécurité assurée. Assurée. Soko somi na balabala mitali yo. Etali yo. Or basomba yango na balabala te. Totambola totala. Totambola totambola. Totambola totala. Awa eza kosokola bijou. Awa kosokola bijou. Oyo nde basokolaka ba bijou. Yango oyo. Awa. Ba matière nyonso tu yango wana. Ba matière tout. Voilà. Kosokola bijou awa. Awa totambola totala. Totambola na pavillon 5 na Lingwala. Pavillon 5 ya Lingwala. Pavillon 5 ya Lingwala. Pavillon 5 ya Lingwala yango oyo. Pavillon 5 ekomi awa. Awa na Lingwala. Awa na Lingwala. Ya Lingwala. Basombaka bijou lokola mapa te. Basombaka or na balabala te. Il faut ça na zando ya bijou. Eh ba mama oyo bakenda sango. Ba tantine oyo bakenda sango. Nde awa. Yango oyo ba bijou. Ba bijou yango. Ba or. Bawenza kalembelembe ya Lingwala. Ya Lingwala. Pavillon 5 ekomi awa. Voilà. Si nzambe ekosila. Ti nzambe ekosila après bazongi. Après bazongi. Baza nanu awa. awa. Baza awa. Baza. Makambo awa. Voilà. Merci beaucoup. Bato to poto kotambola tambola pamba pamba te. Bato oyo boza libanda ya ba ya ba ba commerce ba bokasa boya awa. Boya awa. Boya bino Bato boya nyonso awa. bato olakisaki nde baoya. Bato Bamesa tolakisa lokota. bamesa Bamesa lokota. Merci beaucoup Bakali. Merci. Merci na Yarobi Vwemba display. Yarobi excellence. Yarobi excellence. Yarobi Mvwemba excellence. Excellence. Voilà, excellence Yarobi Mvwemba. Merci, Joseph Bongo leka na Pagna. bino, hein. Leka na yo. hein. Merci César Pagna. Ya Jean-Jacques Pagna. Ya Jean-Jacques. Bogara Genève. Bongo JB Kalumuta. JB nani? Kalumuta, mutu na États-Unis. Kumaluta. Kumaluta. Eh, tobosana ye. JB Kumaluta. Tobosana. Toswana. Toswana te mais tobosana. JB Kumaluta. Yala bato mosusu tobosana. Ah, bobosana. Nayebi esu te. Bosana na lycée Mukenge dit. Ah, lycée Mukenge na vie na nga. JB Kumaluta nde nayebi esu te. JB Kumaluta. Eloko nde ezalaka su nde. Bon Dadi Lukongo, Efrata Mode. Ye nayebi ye. Boutique elatisa partout. Elatisa monde. Bon Nixon Boutique. Ye nde makambo. Habilleur de luxe. Na Kinshasa. Nixon Boutique. Ah, ye Charles Jamboka. Charles Jamboka. Nixon Boutique. Asilaka te. Asilaka te. Père osilaka Bongo Guy Basket. Eh, ye kuta barrage. Deux parcelles. Deux Guy parcelles. Basket. Deux Merci na parcelles. Jeannette Sate Café au Ya lait. Jeannette. Ya Jeannette. Ya Zwani. Eh, tuna wani. Nini wana? Camarade na mundele. Oh, wapi? Claude Boucherie. Oh, azongi. Mama e. Claude Boucherie. Likolo na biso aye mabe. Na Paris wana. Leka ngombe na ngombe. Ngombe na ngombe taba na taba. Ngombe ya fresh. Ya fresh. Claude Boucherie. Babi poto succès. Mundele congolais. Mundele congolais. Aza mundele congolais. Lingala bio. Lingala bio. Lingala bio. Ayebi mpe kokoma lingala. Ayebi kokoma. Claude Boucherie nde Boucherie, makambo. mundele. Mundele beta Facebook na ye. Omona ye. Boucherie Claude. Boucherie Claude. Senga ye ami ye nde Merci na makambo. ye. Bongo Pichu Mangaya mpe azoya Kinshasa ti. Pichu Mangaya Pichu azoya. Mangaya azoya. Ah. Mangaya azoya. Mangaya azoya. Abalo memelo caméra. Te, nga caméra te. Caméra te. Nga Nazosala mosala chaîne. Te na osala chaîne. Ayo alosaka na biloko na Nga biso. biloko nasali Eh, kaka ya oyo biso nga na kaka bwaki kuna okotisi. epala nga banzembo. Amemelo nini? Mingi banzembo. Parfait Kouros. Ah, Kouros. Kouros. Ketcha Nike. Na ketch. Pola Nike. Ebele boye. Kaleson Nike. Na kaleson. Yo bolata kaleson tolata sous culotte. Sous culotte. Ah, sous culotte ya Nike. Sous culotte boya. Oh! Ih, tika. Sous culotte. Ih! Ih, je vois sexy hein. Ah. Ih, il a dit bien. Ah. Mais ih! Ih! Sous culotte. Et puis moni. Ba sous culotte. Voilà bien. Ah. Voilà bien. Voilà bien. Donc en tout cas, on fait de l'eau quoi. oluka fede eloko awa bato te bato sengo boyebi awa bijou ezlongwa na zandu bakomi awa bavio sengo ekomi na kalembelembe bapretre tu baza awa keba kosomba bijou na veni commerce okozwa ngita okozwa ngita eloko nyonso eza jaune eza or te oyo na mesa awa osombi no bien oponi na yo. Eh, bakamera yango bakamera surveillance yango oyo akimoyibi eza te yango wana likolo awa kamera ya surveillance prêtre yeyo bato banda pavio 5 banda pavio 5 bango yeyo bango yeyo voilà pavio 5 tokomi awa na kalembelemi na ropa uleri hmm. mama na sécurité ali akosakana te hmm. tous les quatre coin kote oyo police kote oyo police kote oyo police kote oyo police ngomba botala ata bino moko so bakile baye tala likolo tala likolo kamera ya surveillance tala biloko sécurité assurée bazotrangale pamba kuna na bacommerce ok kitoko merci biloko na balabala vraiment bapesi biso ndako wenza kalembelembe eh. merci beaucoup merci en tout cas merci bazali awa tokomi na suka tokomi na suka leader américain kisinjora ça fait du bien komona ke non wenze euh, ya kalembelembe batie pavillon 5 elongo ezando ekomi awa sécurité centre ville awa kutu bien awa bien wileri bato balalaka te ok tosisa na tokomi na suka en tout cas merci na bato tu bolingaka ngai merci na kofi olomide legende ya kofi ya kofi mm. double double king ya, ya kofi, ya kofi. merci na merci na julia florine na leki ya kofi olomide julia leki ya kofi julia kofi olomide mpo na kofi julia florine oki ba audio asali asali lisusu ya bato ya braza nazoyokana te aza aza julia florine aza ah. leki ya kofi leki ya kofi ya solo leki ya kofi hmm. nayebisa bino famille eza kaka tata moko te tata moko te mama moko te toala na ba jean paul wel avec fondation ne welpay ensemble construisons l'avenir ake natambola totambola na biso tokomi na suka émission bokende tokomi na suka émission en tout cas bokende badeveloppe kuna boye ok zwa bozwa bamesa alors koloba kutu eza kutu te bino bozomona zandu bakanga bakanga zandu bakanga zandu yango eye awa eye awa na wileri kabambar kabambar donc ozomona bijou bijou ya solo awa wileri kalembelembe bijou ya solo yango oyo na vitre omona bavie na biso soki ozwi kuna nyonso omona zwa kuna omona bavie na biso fede lokwa bijou ekoma mpena awa na wileri kabambar bijou ekoma awa sisi zwa mpena bijou bato bana poto filme bijou nde bijou nde yango eye awa patro 5 eye awa hmm. sur wileri kalembelembe wileri kalembelembe eza te si ozwa bijou kosomba na balabala te hmm. okozwa ngita yaya kosomba yango lokola lipa te oyo eza bijou batiaka na kilo balakisi yo nde basalaka bapesi yo eloko ya kitoko soki oza na besoin ochange oyo kozwa mosusu ya qualité oyo na vitrine osombaki oyebi papa bakiselanga mwa eloko boye nabakisa mwa boye mpona sisi yango nde awa nde oui donc bana poto tout en tout cas bijou ya solo yango soki olingi oya omona basere na biso ya kitoko bango tu baza sisi ntina suka kuna sisi sécurité kitoko ya ya koloba eza te fedeloko industriel hmm. vie na ngai robi vomba display en couleur merci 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 ozali mireille chuba chubaskin gisèle tati ok ok diamant diamant na nzoto Oh diamant. Eh, diamant eh. Oh eza diamant. Oh, oh diamant penza. Oh visa diamant. Olati wa Oyo ba combien boye? Bijou bateka yango trop cher hein. Bijou bateka yango kaka na kilo. Bijou bateka yango na kilo. Faut ba peser. Oyo yo. Oyo yo. Eza na mesa. Ah oyo na mesa. Epa Nicole Zala. Ya yo. Nicole Zala. Asilaka te. Asilaka te akenda sango. Akenda sango. Zala Nicole. Zala Nicole. Ah. Abana luka mbongo. Na 19 ans na pavillon 5. Abana na 19 ans. Ti lelo. Ti lelo 40 ans. Ah. Nicole Zala. Oh diamant. Diamant. Pesa ngo. Pese. Oh combien de grammes? Toyeba prix na Toyeba prix na En tout cas, merci beaucoup na bato balingaka nga. Afi Mayambo vrai chéri, na lela fort ma petite sœur chérie. Mm. Afi Mayambo bonne guérison. Merci na maître Kore Kore Masamba. Yakore. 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 Makengo petit. Makengo petit. Makengo petit. Cash cash piné. Na lela fort. Merci na bino tout bolingaka vie njora. Nayebi te yale moke mokulutu edebeso aza matanga debeso na matanga nana akufi mama kulutu akufi wana mama mama na bino alanda ok merci également na Dédé Lukasi Cashmani ya madame Mamisa Jean-Paul Welly de London esali combien construisons l'avenir ya madame Merveline mama na Kinaya prix na combien diamant abi combien esali 500 dollars 500 dollars oyebi eza na diamant oyo na poto oyo na poto ba 3000 euros ba 3000 euros oyo na poto ba 3000 euros bien kini bien kini moins cher somba no bijou Bijou na Somba na Kinshasa. Somba na mboka na yo. Kaka osomi en 500 na poto 3000. Bénéfice à 100%. So nakutana na Na nani wana? Na ya Willy Musheni. Na osomba. Memela ah memai aya osombela. Ya Willy Musheni. Ya Willy Musheni memai ah. Patron. Bo Marie Hélène Linongo. Eh yaya. Yaya. Aza na mabele. Aza aza ne ah. Mais Guy Basket nda akoka te. Ah wana patron. Eh, tobosani Chips Kabengele. L'homme des L'homme des immeubles. Avenue moko des immeubles. Bongo Zela Luseka. Prêtre. Gisèle Sina atunaki yo. Gisèle Sina. Gisèle Sina aza na Kinshasa. Ya Junior Yombo. Eh, ezali awa. Ah, aza wana Kinshasa. Ya Junior Yombo. Ya Junior Yombo. Junior Yombo wa. Junior Yombo oyo angwaka. Oyo ya mutu na yo. Abotala mwana ngasi. Mobali kasi mobala Gisèle Sina. Baboyana. Ouais, baboyana kala. Babota kala. Mobala Gisèle Sina. Libala ba mwana. Mariage kala mingi te. Ah. Eh, na Gisèle Sina. Bakoma na Gisèle Sina. Bakoma na Gisèle Sina. Mobali na. Ah. Junior Yombo. Gisèle Sina ngasi. Chips Kabengele pare na bango. Junior Yombo, frère Joe. Vrai Joe. Bali kitoko. Aza Mwana maître. meyo. Mwana meyo. Mama na bango mpe femme d'affaires. Mama kufa. Eh, mama kufa. Batikala mama nani? Mama nani? Eh, wana wana ba ba mère Bon, tokomi na suka. Tokomi na suka émission. Tokomi na Merci suka na bato émission. to bolandi Merci. biso. Merci. Nasali noka merci. Manike babolandaka na bino ete bolimbisa ye. Voilà. Merci. Bolimbisa ye, Allez, bye bye. aka Mama bana. Bye bye. Merci. Yako ezala te. Tala niveau ya propre ezala te. Malembe. Mpona corona obile okangi malembe omoni nakangi malembe. Douche, douche ya kosukola. Alors nde tolobaki ke nomla kisi njora awa na marché ya Lingwala na Kalembelembe, propriété assurée, tolakisi bino ba installation hygiénique na bango, ba urinoir na bango, propriété oyo eza awa poto ekosa. Alors toza na papa aza awa. Bonjour papa. Bonjour. Oko se présenter monde ezotala oyo toza awa na kati ya marché ya Lingwala ya Kalembelembe, oza nani? Ngai kombo na nga Ngoto Donatien. Voilà. Nazali administrateur adjoint chargé ya administration, finance, développement, économie et assainissement ya marché oyo. Ya kati ya marché oyo. Amen. De ce tomoni propriété oyo boye eza nde yo moto osali yango. Ba initiative ya boye. Ah. Mais na kati ya centre ville ou na ville, na ville ya Kin Mobimba, bokoza première ou deuxième, hein? Depuis na bandi Au kotambola. total, toza na 236 marchés. 236 marchés. 36 marchés na ville ya Kinshasa. Na ville ya Kinshasa. Mobimba. Oyo nde ya Mais liboso marché bobandi. oyo eza ya yambo. Ya liboso. Bayoka soni te baya kovisite, nabengi bango baya komona marché oyo. Mais komona propriété Marché ya oyo lokola ba ezo- résidence. Marché oyo ezo répondre na ba critères tout. Toza na ba caméra ya surveillance. Ya surveillance. Toza na équipe ya ba gardien oyo balalaka awa. Et je vous assure que kununa ata moko alalaka awa te, fazer ata moko azalaka te. À partir ya 18 heures, coup de sifflet, moto tout libanda. Tika biloko ndenge olingi, kende na yo. Elobi na ntongo ya osala déclaration. Ah, ebi ordre bongo tomona yango kala. Vérité oyo totia nanu Nzambe. Poso na bino komona yango Ngoto Donatien, je suis catholique. Te ba catholique bakosaka te. Oyoki yango? Bakosaka te. Soki topesi priorité, topesi pri-, to privilégier, to privilégier bakununa, c'est de notre faute. Voilà. Pour toi ba parents, tango bana bakosala mabe, tozo kosala mabe na biso moko. Kisi nzolo na kobriefe mwa eloko ya moke awa. Wenze oyo, moto aposa première pierre, papa Henri Bongolo. Omoni avenue Bongolo. Avenue Bongolo toyokaka. Voilà. Ah. C'est lui oyo aposa première pierre ya marché oyo. Nalinga koteka yango mingi te po ya histoire. Wenze Histoire wana na ozongela wenze tosola yango. oyo ezalaka esika ozomona pédiatrie ya Kalembelembe. Oyo ya awa kaka. Voilà, wenze ezalaka kuna. Ntango bazwi initiative, donc agglomération, bazwi camp HB oyo. Camp HB, population, po ezalaka esika mama yemo ezali. Baye na bato batongi ka bato wana baye awa bakangi bamoni lelo ka kokolo me kala ka Baudouin. Nga na préféré histoire wana na oya tosola ngo na yo. Oya na mbongo. Wenze. Wenze oyo efungwa na 1947. Nga na même 47. 47, même âge avec moi. Âge moko na nga. Avant indépendance. Avant indépendance, 13 ans avant. Zando oyo ezala déjà. Ezalaka na Gambela. Ah, ok. Marché oyo etongami nsima. Même bazikida nsima. Oyo avant te ntango Engulu Banga Mpongo lokelaka azalaka gouverneur ya ville, abuka eke piste esika baza kosala permis de conduire, examen permis de conduire, akoti yango lobi. Nga nazali awa, nga nazali awa depuis le 18 septembre 1976, mokolo oyo Sakombi gouverneur apesaka mokolo bokanga bachômeur bazonga na mboka. C'est le jour oyo nga nakobanda mosala awa. Le 18 septembre 1976. Ti lelo oza awa. Awa. Mokolo mpio. Nafutisi ticket ti nakoma administrateur. Awa. Merci. Wenze oyo na esika totelemi lelo, moto amétamorphose yango eza mama Nasi, congolaise habitant na États-Unis d'Amérique, mais résidentielle na États-Unis d'Amérique, mais a investir na souci ya peuple congolais. Malamu. Investir na souci ya peuple congolais à partir ya son excellence Gentiny Ngobila a lancé Kini Bopeto, nous aussi on en a profité. Po ntango bayaka bakuta wenze esali te, wenze oyo ezalaka mosoto ya danger oya mwana lingwala. Yo ntango ozoya na kabalu epa malusida, epa bamalisi, voilà, okota te. Mais aujourd'hui omoni bandeko bazosala awa na TV. Na TV aliaka awa. Toilette na TV. Toilette na TV. Kisi nzora okoki kosalisa fête no na kati ya zando. Et ce n'est pas fini, je vais vous amener mia mandeo aola là-bas. Otala terrasse yango avant, tala mwana, tala kala. Tala toilette ya kala. Avant mikotela déjà. Yango oyo. Eloko epesaka. Oyo toilette yango oyo. Avant mikotela. Alo kisi nzora mama oyo na souci na ye ya développement ya peuple congolais ayi kosalela biso eloko oyo oyo omoni na misu. Merci beaucoup, mama Nasi. Merci papa. Merci papa, merci beaucoup pour la histoire. Nazonga tosola histoire wana bien. Nazonga pour que tosola histoire oyo nga na yo bien. Obetela biso histoire. Mibali. Ok, avec merci. Ça par manque d'eau tosala mosala oyo. Papa, nabwaki fleur ya makasi na son excellence ya Gentiny Ngobila mokolo cop mpe nabakisi na adhéra baadepte lokola bamama ya boye. Apesa 300. Ah, eza kota basi, miroir ya basi. Ah, toza na badouche. Okoti awa, toza na badouche, toilette na biso yango oyo. Ma kitoko ya boye ezala te na kati ya Kinshasa. Donc bango baza bao bazo assurer travail. Donc Dauphin Kaninda, Dona Kaninda, donc toza awa na grand marché, donc pavillon 5 ekomi awa, biso tu toza ya babijou. Vraiment ekomi mopanzi oyo, donc boya boya.